Ndeko Basanga, bonjour. Bonjour Ndeko Nangai. Tout le monde on dirait aéroport Yanjili, vraiment nouvel élan mobilisé. Yebisa biso aké ezara réservé comment pour le président Martin Fayulu. Oui, aké vraiment ezali makasi bino moko bomoni na ba image pe population congolaise azali mobilisé parce que ezali président élu. OK. Oyo bino nyoso boyebi ke alekaki. OK. Mais lelo akendaki mboka bapaya, ba ebele bakanisa ke Martin Fayulu na Adolphe Muzito Nkrumpa bakimaki. Mais ezali Covid 19 et kangaki bango na poto les lots bayeto la qui s'appelle Blacker bango ne ba konzi ya solo bango ne ba sauveur ya Congo ya solo parce que les lots ozoyo kana est Zambie kuna frontière déjà est bloqué bamboka mususu basi ba botoli biso les lots tokoki kondimate biso to ba kinwa biso ne to tête ya Congo c'est-à-dire capitale les ali tête ya Congo soki qui ba botoli même centimètre moko ya mabele na est to na ouest c'est-à-dire ba agresser ba Congo. Allez, tous ali ko senga na mwana chango mwana kisasa mobimba ayeba ke mobilisation to ko sala oyo moto moko atika tete zo kene inde na bakonzi ti na Sainte Thérèse toyo ka solution ba memeli biso eloko aliboso yango wana eloko ya mibale tous ali ko senga réforme institutionnelle na tous les niveaux et salama parce que to ko ko ndimate ba fraude ndenge salama ki na ba élection 2018 ezongi la biso na 2023 yango zo mona tous ako senga na justice réforme salama na CENI réforme salama na ba institution nyoso de la république réforme et salama merci ne beaucoup mon mais excusez nga nga na kato mukie oui pona réforme ya CENI to mona ibande ko basanga na kimi simba kite bino ba ela muka on dirait ko lobi na bino le côté pour mon élection après toi te rokende bino bo sali choté ya mutu na bino comme si ma mo vérité des yeux quand CENI bo sala ngopona ma mbwa CENI biso to ko lobe le côté parce que ba konzi ba zoya na solution le londe ezali solution ya ko pesa discours ya président Elia Kopesa lelo okay. Et discours ya Adolphe Muzito na Mikoleko ya Kopesa yenda zali spécialiste en économie le dollar ezali na 220 le lo est-ce que bato bazo futa ma 80 dollars tango dollar maintenant 220 ozo combien 60 dollars ozomona le lo to yebi ke Adolphe Muzito tango azalaki na premier ministre afandi saki économie ya mboka pe dollar etika ko tele makana na 90 le lo dollar ezali na 200 parce que ba économiste ya malamu ya kolakisa ba macroéconomique bazate omona ke alobaki discours na poto bango baboyaki discours wana mais na kati ya gouvernement baye kwa kondima oyo Adolphe Muzito a proposaki yango oza komona ke tozali kosenga koya na bango eza solution bakopesa makambo etali ba élection nyonso tokoki kotika l'absent te na ba élection parce que l'élection soki totikali absent bongo lobi na 2023 tokoza ndenge nini lelo toza bato peuple kufa boye dans 5 ans tokoza ndenge nini voilà un peu esika tozali kosala peuple azali na souffrance ya kosakana te kumulo nyonge nalingi to avancer moi mouke est-ce que président Martin Fayulu a kozala lisusu kanda na 2023 ou soit ba elamuka bokosangana mpona oluka mutu mosusu. Non, la muka ezali lisanga ya bakonzi ya mayele. Soki bakonzi ya mayele nyoso basangani ke mokonzi ya kokamba biso na la muka ekozala kaka Martin Fayulu Madiga. Tokoboya te parce que asala kisaki capacité na ye na kati ya Congo. Mais soki bango moko na koyoka na bango balobi bacha lelo Adolphe Muzito Nfumumpa azala na tete. Mabe kozala te kaka ndenge tondimaki Martin Fayulu kaka pelo lenge tokondima Adolphe Muzito. Tout comme Mbakolo Bamona Mboka Jean-Pierre Bemba, ako akende na campagne, na nini. C'est le même. Biso toko landande oyo bakonzi na biso, bakopesa, toko tosa parce que tozana, lisanga ya bakonzi ya mayele. Ok, merci pour la question. Merci Ndeko Fumu, Ndeko Lonienge Nkumu, merci à vous. En tout cas, merci vraiment. Tosengi presse bosa la moussa na calme, parce que les a vraiment malades. Vraiment, Kozali, Kosenga, oui. Bino, Bozala, Kosala, Moussala, Malamu, comme presse. Okay. Tolingite, ba militaire nouvelle est là. Bazala, na makambo, ya kofinga, la police. To Kosala, contre la police. Parce que Ndengue, Ndo Kozali, Koloba, na mwane, azape, konabisote, pe bako kanisake, azamuta, nouvelle est là. Nouvelle est là, partia discipline. Moutoua, nouvelle est là, kofinga, te. Okay. Voilà un peu, loko nangai, kana. Moulo Nenge, merci à vous. Ok, merci à vous. Okay.